déranger na temps oyo parce que nakosala yango na butu te, namoneka kitoko oyo bakala nuit porte conseil, okomprendre. Nga aza Willy Lumina, nawuti na famille Lumina. Nalingaka nasola na yo parce que nayebi oza motu moko depuis nafandaka na yo, namonaka parmi bato mosusu baresonaka bien te, donc yo oza na parmi bato baresonaka bien. Manda abotama na famille présidentielle. Kabila Junior abotama na Kabila le père. Tshisekedi abotama na Tshisekedi wana le père. Nga nabotama epai ya papa Vincent Lumina Kabamba. Bonjour. Nabengi, en tout cas nayebi ke na déranger na temps oyo parce que nakosala yango na butu te, namoneka kitoko oyo Willy Lumina. Nalingaka nasola na yo parce que nayebi ke oza motu moko depuis nafandaka na yo, namonaka oresonaka bien. Parmi bato mosusu baresonaka bien te, donc yo oza na parmi. Naza Lumina ngai. Manda abotama na famille présidentielle. Kabila Junior abotama na Kabila le père. Tshisekedi abotama na Tshisekedi wana le père. Président Lumina Kaba. Nzambe moto aponaki nakende kobotama na famille oyo apesanga parce que trop c'est trop. Namoni bablague ekoma oleka mpe na ndenge ya moke. Ngai na ya poto, bamonanga te na kibati mpo nake kosenga bafufu kuna. Nakota na lopango wana te, nga nakota na kati ya lopango wana te, nake kosenga bafufu kuna na kati ya lopango wana mpona makambo ya mabibi kuna te. Oui, na bamba binango vi na ngai yango wana. Papa na ngai azalaki na eloko te, azalaki simple monsieur. Papa na ngai, nabotami na kipauvreté, efallait kaka nasala effort oyo naza ndenge naza Lumina lelo. Bakolekaka na batelevizio, famille moko, je ne sais pas quoi, comment bato mitundre, je ne sais pas quoi. Moto akolekaka ke asali na internet, akoma okota, azofinga Willy, abandi ofinga nga. Ça, c'est quoi ça? Ma bibi mo ya bale officiellement, ma bibi wana na bale, napesa mbongo na nga boye. Papa Kazala ameli masanga na nga. Famille moko désordre, tosali moto apesa moto conseil aza te. Yango famille yango banani yango? Tosona nanu bien, famille banani mpena na kati ya famille yango mobimba wana? Bando mpona mpona oyo balongoli, oyo balongoli bakozala ata six te, bakomotya peke, nakozala mpe sixième te ke oyo epai eleki Lumina. Na ndimi nanga te, bato mpena famille yango mobimba basangisi bato nyonso, babandi kotya oyo oyo oyo. Batanga ebele, batanga tanga ebele, kasi bazala mpe danger, bakei makambo ya danger. Ya na bino, ya na bino, soki ndeko na bino soi disant asali zoba oyo, mokili mobimba ezotala. Et puis bato bazobenga bato, bazosepela quel genre ya famille? Bazoleka mpe bazokona kofinga Lumina. Lumina yango nako bapinise bango, bamonanga na kibati wana kosala bapine. Nakota na kati ya lopango wana, namoni eloko ya danger te. Nakota na kibati, nga Willy, nga mna koloba ngo siko, bocomprendre nga siko bien. Nakota na kati ya lopango wana, nga frappe, nakuta eloko ya danger kuna te, nakuta voiture ya danger te, nakuta kiti ya danger te, nakuta frigo ya danger te na kati ya lopango wana. Kokota na kati wana, bayamba na kiti ya plastique. Tokoze nanu bien parce que bazorespecte bino. Bato bazobunga ko bango babengo ndele Willy yango ayaki, bapesi nga machine ya kuado, okende kosala kuna. Mais non, faut korespecte bato quand même. Na kati ya lopango wana oyo tokopesa ye mabibi te. Mabibi azalaki na nini? Mabibi yango azalaki na nini? Sikoyo nga mosiko na kosala sikoyo bemission, sikoyo na explique, sikoyo nataye sikoyo mabibi yango kuta ya famille eza ndenge nini. Bato bazocomprendre te, oyo azoleka bandi kofingafinga, bazocomprendre ke mebuya konosala nini na famille ya boye. Ça, c'est quoi ça? Nabala mabibi officiellement. Ngai papa Kazali acceptaki ngai, papa wana nga Monike baacceptaki Willy. Nayaki na bamillion kuna te. Papa Kazali fandi nanga na osone teke papa confiance oyo apesaki ngai na kolingo, nalingaki ye, natinda bene fe na kati ya kisasa wana parce que yango ezaki père Faci totamba nango. Atoka funa asali honneur wana, napesa kado wana, natinda bene fe na Kisasa oyo père bande kotamba nango, ngam natinda yango. Mais non, ezalaki na ndenge nini? Koma bolingo bosaka na ngai ndre mwa petit moko boye, bokei ya ndeko na bino asali babêtises, bokomoleka na bainternet, bofinga bakizengi kwado, motu moko boye azanga ntina, lia bangosi babokola pantalon. Naza Willy Lumina, nakota na kibati wana te. Sikoyo nakenda bino mpenaki Willy Lumina ngo so ya Kisasa ya kutu makasi wana. Nata sikoyo nani soki akoloba sikoyo mabibi aza nani? Kiye mabibi oyo booloba wana, quel sera bato ya famille mabibi ye moko kie nani? Kofinga baba moke, kofinga famille mobimba wa mabibi. Mabibi eza nani? Comment famille ekozala bato bazoba boye? C'est comme ça, comment famille ekozala bongo? Comment ekozala famille babiso bato bazoba, babiso mayele baali ya na bino? Nsima alobi eloko moko eza contre masolo, mais bofandi nano na calme, bokomoleka na internet mo kofinga nga ye nani, Willy kizengi zoba, moto mosala jibe, makambo ebele ebele. Ça, c'est quoi ça? Yunga na considéraka yo, c'est trop, c'est trop, c'est trop, c'est trop. Omoni lelo ma Monique bakobenga ye, bakobenga ma Monique lelo na bakoko baro baza na ba village. Bango nyonso kote kote papa kote mama bakobenga ma Monique lelo. Ma Monique il faut alakisa mwana mama wana, il faut alakisa bango nini tosola na bango, akolakisa bango place nini oyo Willy aliaki ndeko na bango. Mama faut alakisa yango. Bana ma Monique bato bakobenga ye, ye moko sentir mpena ke oui ekomi eloko mosusu. Lokola azalaka na kini mama neka bandal kende aloba yango kosaka ba jeu wana nano. Bakobenga ye ma Monique lelo. Mama ye alakisa nga ke place nini nga naliaka ndeko na bango. Koma bato bakoza bazoba bozoleka bozofinga nga na kati ya internet na sikoyo na television nga mona okota ba internet sikoyo mpona na seko sikoyo liboma omoni mabibi babaleki na Kisasa alongwa Kisasa ye na Cameroun bizu na Cameroun kuna azwi mobali ma Monique lelo ma Monique ifo alakisa mwana mama wana ifo alakisa bango nini tosola na bango akolakisa bango place nini oyo Willy aliaki ndeko na bango. Mama fo alakisa yango. Bakobenga ma Monique bato bakobenga ye, ye moko sentir mpena ke oui ekomi eloko mosusu. Lokola azalaka na kini mama neka bandal kende aloba yango kosaka ba jeu wana nano. Bakobenga ye ma Monique lelo. Mama ye alakisa nga ke place nini nga naliaka ndeko na bango. Koma bato bakoza bazoba bozoleka bozofinga nga na kati ya internet nazoleka sikoyo na television nga mona okota ba internet sikoyo mpona lakisa bino sikoyo liboma ya Willy. Omoni mabibi babaleki na Kisasa alongwa Kisasa ye na Cameroun asali 10 jours na Cameroun kuna azwi mobali olandi oloba wana mobali azwi mobali azwi mobali na kati ya Cameroun ayeka mpona transit akomi na mobali na Cameroun alongwa wana akomi na Benin na Benin azwi si mibali na Benin nyonso kote papa kote mama bakobenga mama Monique lelo. Ma Monique ifo alakisa mwana mama wana ifo alakisa bango nini tosola na bango akolakisa bango place nini oyo Willy aliaki ndeko na bango. Mama fo alakisa yango. Bakobenga ma Monique bato bakobenga ye, ye moko sentir mpena ke oui ekomi eloko mosusu. Lokola azalaka na kini mama neka bandal kende aloba yango kosaka ba jeu wana nano. Bakobenga ye ma Monique lelo. Mama ye alakisa nga ke place nini nga naliaka ndeko na bango. Koma bato bakoza bazoba bozoleka bozofinga nga na kati ya internet nazoleka sikoyo na television nga mona okota ba internet sikoyo mpona lakisa bino sikoyo liboma ya Willy. Omoni mabibi babaleki na Kisasa alongwa Kisasa ye na Cameroun 10 jours na Cameroun kuna azwi mobali olandi wana azwi nanu mobali azwi mobali azwi mobali na kati ya Cameroun ayeka mpona transit akomi na mobali na Cameroun alongwa wana akomi na Benin na Benin azwi si mibali na Benin mibali oyo mabi avuango na miso na nga Edi Lukuka ayebi makambo yango mpo makambo yango ntango ebimaki azalaki na kati ya ndako na nga. Mabibi bakanga ye bakanga mabibi na mwana oncle na ngai ya liboso ya mwasi bazolala ye mabibi na akuti ye fiancé na ye alinga bala Blandine mwana oncle na ngai ya mwasi azolala mabibi oncle abombaki makambo wana baye kotinda mabibi na poto basi makambo ya misa bamatisi yango ekende soki ndenge nini mere ye moko abengi na telefone alobi mabibi tia main libre akomi ko rencontrer histoire ya mabibi banda na Cameroun ti aye na Benin bavanti asala parce que mabibi abengaki mère afingi ye alobi ke oh bino bokomi babokilo ya Willy okanga oncle na ngai ayebisanga ke Willy Dieu m'a payé parce que la bosse parce que makambo ngo ezalaki na bongo te bomatisi na banisha oyo ezaka na sens te bamatisi matisi yango bibi na ndeko na ye akende ba mensonge akoti boye abimi boye namoni na chambre balokuta partout ti abimisa balokuta na ye mamanisa wana ti akende ngo soki na ndenge nini division toujours akutanaki na yango ti verite akobima makambo abibi asala mabibi afandi afukami efo na kenda témoin bande bana mike molimo epema na kimia efo nazalaki témoin to alongwe na France mbango aye mabibi afukami akomosenga ba pardon oli limbisanga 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 na likambo wana ba témoin ti lelo bazali ba blandine ba mère bazali ti lelo bato wana bazali ezalaki problème na oncle nanga pourquoi mabibi atindaki mabibi na poto mabibi na poto makambo nini asali mabibi na poto bascandale nini asali makambo nini mabibi asali nga na kati ya ndako te mabibi combien de message azokanga ye combien makambo nakangi mabibi pardon pardon combien de bafrère bomayele te po boleka bofinga wilina bomayele te nga na camarade na bino te j'ai maintenant 53 ans na master na bino te nga nakola na kibati wana te boza na nini nakuta nini po bokoloba wili wili nakuta nini kuna eloko nini po moto bato ya mayele bakosala ifo baza bato ya bademo nde bakosala makambo bino bosala oyo mpona bino kisi bino soni nano moto ozobala televizio bayokisi yo mpe soni mozokende mpo ozoloba na yo bino bozolobi nango ndenge nini omoni mpo matongi wana soki boyebaka te lopango matongi wana tina somba lopango wana ko tina somba lopango wana. Moto apesa mbongo wana Kin, place mai natindi yango na Kisasa. Nayebisi ma Monique, ozosala ba dossier ya lopango wana, tia yango kaka na kombo na nga. Olandi? Nayebisi kozala ba papier moko botia kote po ebino okoma kaka building wana. Okomprendre? Nazalaka zoba te, na mayele. Nga na ma Bibi na Kin tobalana te. Nayebisa bino bien, tobalana na ye te. Nga na ma Bibi na Kisasa na tobalana nini na commune. Awa na poto pe tobalana na ba date de naissance différent. Nga nde batia na certificat Kin wana. Zoba te ngai. Na change ma bibi ba kombo wana. Soka kuna na Kisasa ba chat Ruth Lumina. Bien. Oyebi yango? Bozolota, boyebi makambo yango te ya bino. Bino bosaka bolinga nga zoba. Ma bibi kuna tata na 5% kutu te na biloko wana soki boyeba yango te. Ate. Eloko nini yango? Ça c'est différent. Nga nde batia na certificat kini wana. Naza zoba te ngai. Na change ma bibi ba kombo wana. Na certificat kuna na Kisasa ba chat Ruth Lumina. Séparation des biens. Oyebi yango? Bozolota, boyebi makambo yango te ya bino. Bino bosaka bolinga zoba. Ma bibi kuna tata na 5% kutu te na biloko wana soki boyeba yango te. Azala ata na 5% te. Nde bokanisaka aza na eloko moko kuna te. Oyo aza kuna batonga ma bibi na poto asala te. Alie mbongo bana, natikeli mbongo bana. Ma bibi akamwa ndenge ndako wana esila na tiongo na Facebook. Soki boyebaka te. Aza vivante, bosola na ye. Famille moko boza presse koloba nayebi to ndre bato batanga te. Toloba na sali famille famille famille. Bino tokona pauvreté oui, oui na sali ke bandeko na nga bazala bien. Eloko nini bozokende bozofinga finga bato, eloko nini bino bozala nango. Bato wana poto bazo regretter, nga nango aza bien, nga nango aza danger, boyebisa nga aza danger. Famille nyonso ya mobimba so batie bango 6 personnes, na ndimi te na cause ya 7e personne. Tosola bien mpenza. Kote famille botiaka ba orgueil wana. Eh, kote bosola balolendo wana, ba famille wana, nde bosola balolendo wana. Eloko nini yango? Bino sikoyo fo tokenda bino bien na kotaye ma bibi sikoyo fini mobimba sikoyo na internet. Après bino sikoyo luka si bosali biso si bofingi nyonso. Akola mabe musenzi atanga na ye te tuna ata mwa français so oloba kuna bofingi partout déjà se koki. Omoni bofinga wana ondenge na kende kolala mwasi bokangi nga. Me nga mwasi na ngai oyo eza na ba voice mokili mobimba eza nango bino bozoleka bobaloli yango donc bokomi ofinga nga na makambo oyo kutu nga ezosala nga mpe pasi. mpo na otala mpe bana na nga bozala na susi ya komboso koto botya elongi na nga entre tanga na mabi tokota bana soki aza mokomboso soki bana babibi baza mikomboso famille moko bato mayele te bazoba bareseau loka bato moko mito esalaka te bino banani yango nani yango aza danse awa na poto ata na kini nani yango aza danger lopango bino omonaka aza lopango wana bino omonaka lopango wana ya kini yango nde bino otelemela yango wana ngam na tiango mabibi takamwa yango Bolandi kutu kuna te na directeur asali nga na génération oloba kuna bofingi partout déjà ekoki omoni bofinga wana ondenge na kende kolala mwasi bokangi nga me nga mwasi na ngai oyo eza na ba voice mokili mobimba eza nango bino bozoleka bobaloli yango donc okomi ofinga nga na makambo oyo kutu nga ezosala nga mpe pasi mpe bana na nga bozala na susi ya bana wana te botyanga elongi lokola mokomboso koto botya elongi na nga mpe tokota bana soki aza mokomboso soki bana babibi baza mikomboso famille moko bato mayele te bazoba bareseau lokola bato moko mito esala nse awa na poto ata na kini nana baza danger mona kasa lopango wana bino mona kaka lopango wana ya kini yango nde bino otelemela yango mabibi atonga epango wana te moto moko atya inka na ye kuna te ni kota famille ya mabibi ni kote famille ya lumina natonga ndako wana bato te bayebi malembe malembe Mabibi amona ndako ne esila na Facebook. Bozonga na baarchive bomona ndenge apibliaka ndako wana. Te bibe wana ngam na tiango mabibi takamwa yango. Bolandi kuna te na directeur asali nga na génération napesa bino ba image ya mabibi napesa bino ba image ya mabibi wana to napesa bino ba message mabibi mibali bazolala ye boye napesa moto mboto abi moto opesi mboto mibali mabibi abimi na bango so ba clavier baya poto mpo na kanda te pourquoi mabi abombaka libala te wapi aza consciente ke clavier ndenge ya poto na bamabe nasalisali wili tika afanda neta ndenge wana tozala ta ndenge wana tofanda bongo yo esi nini wili mabi akolinga wili mabi azali na nini na kisasa wana ngai nalinga mabi akosomba suka na kobel azali na provision nini batieleke nosomba tala bakoneli mosusu ebele ezanga ntina wana eloko te bato esi ba comprendre famille yango lumini okotaka mais bien merci abimisi nga na famille yango kua makambo ya mama ekosila awa te omoni mama loka confirme ke nga na boma mama na nga mpo na bakisi kaka mpo na ndako wana bilobela na internet nakoya na tracte de koti ebukani bakosanga eloko te bino bosaka na vie Bozosakana Willy Lumina yango wa na ozamina ke Lumina kola te tina komi na bino wana na ozamina ke sikoyo frappe lokola afandaka nini na respecte tout le monde bozo blague na nga sikoyo na olaseke bino boko blague na nga te na kuta eloko te na kibati wana nga Willy na kota na kati ya lopango wana kuta eloko te olandi napesa mbongo na nga ya libala na futi napesi mbongo na nga. Bazwi yango mpe ti lelo mpe azalakisa nga eloko oyo oyo yango ekopesaka na liba. Oyebi ceinture yango nayebi yango te. Abi ceinture nalata yango mpo na honneur na yo. Vie Asha. Abi nayebi te. Tokende ba detail mosusu ebele te. Papa kaka azalaki papa oyo alakisi nga ndenge mpo kotambolaka na vie. Mais non, bobosaka bato, bozosaka na bato, bokofinga wili yango, oyo akoya afingi, oyo aleki afingi, boza na nini? Bofingi wili nini? Nga nazalaki equateur yango nanosaka mpo na bino. Nga nayaki na mpo na bino, naosaka equateur kuna ngai. Bomonaka mpo na bino ke nalobi ebele ba minutes. Mais c'est fini comme ça. C'est fini comme ça. Nakosala mabibi, omoni nga mabibi sikoyo. Nakosala sikoyo ba osali oyo nga nazwi sikoyo bino bofunda nga na tribunal wana nasala de preuve oyo bino bofingi na mama na boma ye ekoleka na batribunal epuis nga na kotaye sikoyo mabidi vi na ye pourkui nga na ye tokomi na baniveau oyo eza famille ya soni mwana bino bino soni yango bana kalme bozofinga finga quelle eza la famille wa mayele te Mike abengi bino kuna ba misusu bazoba bazoba misusu wana oyo ba raisonnaka te bazoba bazolobaloba wana oyo bao raisonne te wana abengi bino bosala ba émission bofinga Willy wana bokende bino bokoki kofinga mpe sa bo rendre compte que bino fo boyede mabibi il faut boyela mai bobengi mabibi zala calme bopesa ba conseil te bazoleka bazofu lopango yango batya combien kuna na yango atya mbongo lopango kuna batya combien nani nayeba mabibi yango aza kuna apesa combien ti afandi na libala wana apesa combien amona lopango wana kaka na facebook ntango na publie yango ayebi yango kuteke ndenge etongama ndenge wana bazoluka kotonga bandaka minene boye mpo okoka na kotonga yango te mabibi mokoni apesa mbongo ata ya bana boye kende sala yango kuna ça fait 17 ans 18 ans mabibi aliaka mbongo ya bana ne ye moko nga azo debie na ndenge na nga Mbala fandi na ye asali nga bakoni na kati ya libala tipa oncle kuna azobima tina mwana oncle nimero telefone ya mwasi mwana oncle ya mwasi ana Londres bobenga ye napesa bino alobaka eza non yo nalimbisa nga parce que namoni kala lobi beleka mabe ti susu makambo ya mabibi te nga lobaka mabibi wana mabibi oyo bino bofinga nga na internet famille na nga ekovanda lisusu te nayebisi bino deja famille na nga ekovanda lisusu te babalaka ye bosala nde siko nde bino bolingi famille na nga ekovanda lisusu makambo ya mabibi mabibi asalaka vi na ye ndenge azosala vi na ye ekovanda lisusu te o oh, banoko baye bafanda basolo Monique bakobengela partir village il faut ka alakisa bango akomona bato bakoyele wana akomona ka bato babimeli ye wana yesu alakisa bango place nini mwana alobi ke eza na maloba mama eza na kati na kati appareil na nga place nini nga wili na boma mama na nga yango wana nga nafandi ndenge naza lelo na bamilio yango oyo naza na bamilio yango bato bazomona et c'est fini comme ça eza makambo ya nzambe lokola ebimi boye on arrête là c'est fini na internet lokola se bofinga deja se toki deja bayebi eza ke famille wana baza bango bazoba bafingaka bato nga na koleka sikoyo na émission na kokaye sikoyo fi ya mabibi ebandeli na ye tine tokomi boloba ke mabibi wili moto apesa ye bazwaki akozala na wili te akozala na wili te kua donc dire moto moko awuti ne poto na odeplie na mpa na bino na ye na 3 bisi biloko na nga plein 3 na matadi napesi petit christophe petit chai napesi petit dodi naye koteka baplan oyo bateka biloko wana plus de 12 000 na se retrouve kaka na 1800 natuni bango petit mbongo boye ndenge nini balianga petit chai akenda kozwela nga bisi ata ozwa bisi moko nateki yango asali komisa azwi mbongo na ye nani yango asalanga likambo olobaki oyo nakende kosala likambo moko boye nazwaka mbongo moko boye mpo na ye nani yango nani yango apesaka mbongo tosomba biloko na batali na poto kuna yaka toteka na kisasa nani yango mais non fo borespecte nga te trop bino omoni nga kofanda bino kozala na bino bato nasalisa bato ebele na kati ya famille wana ebele motu moko te azanga kozwa eloko na nga kobanda mpena bato ya likolo ti na se motu moko te azwa eloko ya wili te boza na tendance te bomayele te ebele baofanda mpa banini kofinga ngo aleki mpa bando ofinga na ye mosu akomi na facebook azofinga na ye se rendre compte ke biso bana bilamba na bandako na bango wili napesa Kinshasa eyokanga malamu nulle part ailleurs eloko oyo esalema nanu te na République démocratique du Congo kaka mutu moko oyo aza na ba innovation ya kitoko. Bijou Mosi la patrona, mwasi ya pembe oyo azali kobongisa mobange na barbecue oyo ekosalema le 30 juin au 7 juillet. Noko na ngai kanga oyeba ete na babiloko nyonso ozangaki na ndako kati ya barbecue tombola makasi ekobetama oyo bokoganye bacongélateur, baventilateur, bokoganye bafer à repasser, bokoganye babiloko ebele na kati ndenge bozali komona na bilili liboso ba etando eke na bino. Ndeko na ngai, yeba ete ekosalema surtout ba jeune fille na ba jeune garçon oyo balinga ba selfie. iPhone 10 ezali wana, oyo akoganye azwi na ye sepelase. Mama, papa, kanga oyeba ete yo moto ozali kotelenga na libanda, ozali na Poto, oza kolinga oya na Irebu 37 bis na commune ya Kalamu na quartier Matonge. Ndeko na ngai, yeba mpe wana ezali na maison de passage ya malonga oyo eza na banorme étrangère. Cela veut dire ezali na climatiseur ya ntongo, ezali na bambetu, baéponge na bacondition internationale. Kaka wana restaurant ya kanda ezali oyo kolamba elubu ya Poto ezali mpe ya baAfrike ezali. Ndeko na ngai, kanga oyeba ete kaka na Irebu 37 bis a, ndeko na ngai, kuna ezali na babutike ya kosakana te oyo bachaussure, babiloko ezali songolo pakala na kati na kosakana te. Bilamba eza kutu ya koloba te, baveste ya kanda mpe baparfum oyo ya malonga na kati nango, bavin international ezali na ndenge ya kosakana te. Wana ezali na kati ya maison ya louer. Yebaki okozala na mobimba likambo ya transport, okolela soko moke te parce que mutuka ezali permanent wana na bato nyonso bakolinga basala bacourse. En tout cas, Bijou Mosi oyo azwi likanisi oyo mpona kosunga bacongolais, bakinois, bakinoise mpe baétranger oyo baza koya na mikili na oyo na biso ya Afrike, bokozala na bino mobimba. Bijou Mosi, wumela na yo parce que oyo osali nulle part ailleurs. Kuna baza ya kolala, mais awa en tout cas eza nde kitoko.